Mwasi fo yeba ndenge osokola nzoto. E mo papa alingaka mo basimba ke na mitu na ye wana ya mabele na bango wana. Bandi kosimba papa mo ba place wana papa alingaka basimba ye. Linga mobali no soigner ye. Ntango okende na douche ozokende kosokola surtout sete nde yango na obeta. Balobi sikoyo makambo ya sika elingi ebanda, donc mopepa sika, mopepa nzambe, mopepa nkolo. Mama, balobi mopepa nzambe sikoyo elingi ebanda, planète nana efille eza koyinda. Otunanga wapi? Na planète nana efille. Balobi planète nana efille nde makambo. Botuna nga na planète nana efille makambo ezosalama kuna. Balobi wana boss. Mama boss. Boss. Donc boss. Boss. Balobi ye engagé na bamindele. Mama na nga babi bosabone. Bozelazela te, bosabone na kati ya planète nana efille. Na kati. Biso na kati. Planète nana efille. Balobi mama oyo aza boss. Oyo mundele azo travailler pa na ye. Mama sociale alobi moi j'ai l'argent ma fille chérie. Aza nde na mbongo. Abonnez-vous massivement. Baninga ye, Soko ye, Da Silva ye. Nga na chingami awa. Na chingami awa. Balobi mama nana efie, c'est-à-dire mama sociale. Ayi mama sociale, c'est-à-dire awa nde azwi ba mindele engagé bango. Biso to tingami awa. Na kati ya planète nana c'est-à-dire balobi ba film ya bien. Kitoko. Ba émission ya bien. Kitoko. Ba gaga bien. Kitoko. Na ba acteur na nos préférés. Danze. Nde bokuta oka na kati ya nana. Et puis babi na kati su ONG ezali. Oh. Mama sociale. Ah, ba orphelin. Orpheline. Mama nga naza orphelin, mama na orphelin. Ai na sima ba ko s'abonner banda lobi. Oui. Natindi baninga na nga ba s'abonner. Bo s'abonner. Bo yo ozozela ni po s'abonner. Ozela nini s'abonner? Baopesa bana biloko, bana ba orphelin bisika Nzambe alukaka mapamboli. Yo pe kaka akota kuna na kati. Mama s'abonner. Mama s'abonner. S'abonner puisque obakisa voix no ekosala biso bien makasi na planète Papi Nana Efie. Papi makambo nde mpona kotingama. Natingami awa. Natingami awa. Nakende te. Natingami awa. Natingami awa. Natingami. Balobi bana Nzambe bakotikala bana Nzambe. Planète nana efie. Donc planète nana efie esika Nzambe apemaka. Donc Nzambe ayebi planète nana efie. Bosabone, bosabone, bosabone. Balobi sikoyo makambo ya sika elingi ebanda. Donc mopepa sika, mopepa Nzambe, mopepa Nkolo. Salut chers internautes, c'est moi Choco Bekili, votre esclave. Et je suis très ravie de savoir que vous êtes là nombreux en train de nous suivre avec votre chaîne que vous aimez tant, Planète Nana FIE. Mama, balobi mopepa Nzambe sikoyo elingi ebanda, planète Nana FIE. Désormais, tout le monde oyo nalingaka nazala na site moko nasepelaka site moko nazalaka sauve planète Nana FIE yango eye na makambo. Abonnez-vous massivement. Nde makambo. Donc bo s'abonner massivement na planète Nana et Fille. Mutu nyonso bo s'abonner na planète Nana et Fille. Film, gag, musique, mateya, awa nde solution. Planète Nana et Fille. Planète Nana et Fille TV. Fin. Chaîne mo eleki yango ya te te bokosa chaîne eleki yango ya te. Planète Nana et Fille TV. Abonnez-vous. Abonnez-toi. Otuna ngulu. Merci na balandi nyonso oyo balandaka Bénédicte Ilonga. Bénédicte Ilonga yeyo aza lisusu elongo moko na bino. Le tosolola masolo moko ya bien eza concernant basi. Tobeta lisolo pa mwasi ayeba ndenge akoki komisoigne. Mais bosabone, bosabone na Planète Nana Efie, bosabone, bosabone na Planète Nana Efie. Babi yango nde makambo ka nde bolingaka Bendis Ilonga, ndenge mpe Bendis Ilonga alingaka bino. Na lelo vraiment eza lisolo moko ya bien ya makasi, eza mpona bamama ya bapapa, ezali lelo eza mpona bamama mpo topartage elongo moko na bamama. Mais ke bino bamama bobengaka biso toza bandumba ya internet, mais toza bandumba ya internet te. Topesaka toli mpo ebakisa un plus lisusu na bavie na biso mpe na bafoyer na biso. Lisolo ya biso lelo ezali boye: mama ayeba ndenge ya komisoigne nzoto na ye. Eza na basi ebele, basi ebele bayebaka kominika nzoto na bango te. Mama moko babengai nga partir ya Belgique, mama Nana Efie, abengai nga, ayebisi nga bi Bénédicte Ilonga, eza na couple moko boye bazobeba na makasi à propos ya mwasi aza propre te. Mobali azodéclare mwasi aza propre te. Mwasi wana akosala mosala na ndako, soki asilisi, ndenge aolala na mbetu na mobali na ye kaka nasali te, bongo nasola molunge. Surtout biso bato ya minene, nanu na milobela na biso bato ya minene, biso bato ya minene to, soki oyebi kosokola nzoto na yo te, olumba solo. Ya liboso, faut oyeba ndenge onika nzoto. Mwana moto mosusu azwi cantine, atoka mai mokie, ake na ye mbala moko kokende kosokola mo mai moko moke mpe aminiki ka rapide. Non, faut oyeba ndenge ya kominika. Omona mwasi, biso bato ya minene, moni base ya se ya biso ya mabele, eh? Banzela ya biso ya mabele, faut oyeba ndenge ya kosoigne, konika. Mais émission ezali ya bana mike te, émission oyo ezali ya bamikolo. Tozolobela concernant basi ya mabala. Basi ya mabala bayeba ndenge ya kosoigne bamabala na bango, mpo alobi mibali na bango babima libanda te. Faut oyeba ndenge onika sa mabele na yo, mpo mabele etoka makasi. Oyebi ndenge onika yango, oyebi ndenge onika mpe katikati mpe ya mabele na yo. Ntongo onika yango bien, ovandi omo, opako mwa poudre. So oza parfum te, opako mwa poudre. Poudre wana so opakoli, papa oza pembe na papa, aoyoka bien, mpo mibali na biso balingaka toujours kolalela biso na sa mapeka na biso. Soki ntango ofongoli lipeka boye, ayoki solo odeur, solo moko ya bien te. Tala sikoyo, yo moko ekóma lo mobali akómi okende libanda, alingi basi mosusu, ekomi etala boye, etala boye, etala boye. Kisi ya libala ezali mwasi faut ozala propre, mwasi faut ozala propre. Ya liboso, faut oyeba ndenge ya kosoigne ndako na yo. Yo omona olamuki ntongo nde liputa na tolo, okende mpo bavoisin, okobeta lisolo, obandi kolobaloba, omobosani ndako na yo eza saleté. Non, bamama, tomi respecte, tomipesa valeur na biso ya kibomwasi. Po yo omona bafille ya bamama ebele, bamibali na bango bazokima bango. Omoi oza na mobali, nokomomela mobali no lokola eloko moko boye. Opesa mobali no tendresse te, opesa mobali na yo sentiment te. Mobali aza na posa bapesa sentiment. Ntango aye, ntango papa ye auti mosala, osisi ye kolamba, obongisi nyonso, osilisi apo, ntango omona mobali na ye, bapekisa te na ndako ya Bible moko te epekisa mwasi aza na ndako ya libala alata mwa culotte ya mokuse, epekisa nango te. Omoni mobali na yo, ozwi mwa cycliste, olati mwa cycliste moko ya mokuse, ya mokie, mpona koseduka mobali na yo, mpo aza ya yo. E moto mobali avandi, olesi ye, alie, asilisi, ovandi kuna, obandi kosimba mobali na yo, obandi kosolisa ye masolo moko ya bien. Omwa mpe mobali mpe asala nini? Mbala moko masolo mba film mba mo ebandi, bino mo boyebi film vrai ebanda mbango na ngonga mokie, mpo eza biyemba. Mama, faut tozala propre. So oza propre, ovanda na libala. Tozasali te, ovanda na libala te. Faut ozala propre, faut ozala propre lokola mama Nana Efie. Babe aza mama pasteur moko ateyaka ndenge ya format Bénédicte Ilonga, nde mpe Bénédicte Ilonga mpe azobakisa so un plus na bafoyer na bino, mpo na bino mpe bozwa toli ndenge mpe Bénédicte Ilonga ndenge apesa matoi na ye epa mama Nana Efie, mpo lelo akóma ndenge aza boye. Eh? Bandeko na nga bamama, bajeune fille oyo bozokɔta na mabala, mpo mabala ebele ezokufa eza ya bajeune fille, mpo bajeune fille bayebi ndenge ya kosoigne mibali na bango te na bandako, bayebi ndenge kosoigne mibali na bango te na chambre. Ntongo oza na mobali no na chambre, oluki osepelisa mobali na yo, ozwi mobali na yo mo bacaresse te, mwa caresse. E mo papa alingaka mo basimba ke na mitu na ye wana ya mabele na bango wana, batolo na bango wana. Fo simba papa na mitu wana, e moko mpe oleki mpe osepesi papa mpe baplace wana kaka. E bino mo boye baplace wana kaka. Oyo bino mo bokomaka. Fo osepesa papa baplace wana. Ntango yo osepesi papa te, ntango akende banda, mwa eh, bafille mo babenga baojana. Bu ake kuna bandi kosimba papa mo baplace wana, papa alinga basimba ye. Ata mama na bana osimba ye te. Libanda kuna baosimba ye. Yebisanga. Ntango akangama kuna ekomi mobali ya bato aza mabe. Mobali ya bato aza mabe te, mabe ezowuta nde epai na yo nde mama. Mpo ozoyeba ndenge okosoigne mobali na yo te. Linga mobali no soigne ye. Ntango okende na douche ozokende kosokola, surtout sete nde yango na obeta. Mwasi fo oyeba ndenge osokola nzoto. Fo oyeba ndenge osoigne nzoto. Kokota te okotika mbala moko obimi na douche, non. Mema cantine na yo. Soki osala petit besoin na yo, soki osala toilette na yo, eza problème te. Mais ntango okoti na douche, omemi cantine na yo oyo okosalela toilette, oyo ya kosokola nzoto. Eya zwa linuka, oniki base ya mapeka na yo bien. Oniki yango vraiment propre. Ntango oniki yango propre, oniki mpe ba mito ya mabele na yo à l'aise bien. Ti na se vraiment mabele na oniki yango bien, oniki nzoto na yo ya kibomwasi oniki yango bien. Eh, ntango oniki yango bien, okomi ti na nini? Ba partie naka oyo tosalela toilette, eh, balobaka kaka bino mo boyebi. Ozwa yango ntango osala toilette no osilisi, obandi okotisa mwa misapi na yo place wana, olongo ba salite nyonso. Mpe eza mobali mosusu ntango esentime yaka, akoma ti kosimba mwasi ti na ba niveau ya place wana. So ntango aosimba place wana, aomona, amoni mwa salite mo boye. Eh, amoni soki pa, eh, nazoloba, eh, oyo eza émission tobombela oyo te. Eh, akosimba na se wana na venger na amoni, eh, mwa nini na nisi no amoni, amoni ngenza nie, amoni ngenza nie, omoni ba moko osisa petit olia, olia ndeni osisi mama petit olia biloko. Po wana vo moko tobenga bango mo baloba nini ke mama naza besoin na lia. Oh, na lia nini? Oh, na besoin na lia. Tango abeti d'abord faut comprendre. Mais sikoyo tango olinga olesa mobali, olesa sikoyo alia ngo na ndenge ya propre. Po mibali balinga ko caresser mwasi partout. D'abord oloba ba biloko mosusu mais boza ba mikolo bo comprendre. Obandi partout, obandi kolesa mobali na yo, obandi banda kuna ozopesa mobali na azolia ngo pe tango olia ngo ganga. Okosenga ata buku ya lopango akopesa yo pa moni na yo liboso eza na propre. Tango moni oza propre akosala nyonso. Ya balandi na nga. Bozala toujours branché na na planète Nana et fille. Bozala toujours branché, bopesa mato na bino na biso ba émission ya bien bokolanda. Ya bien toujours ba toli. Oyo ça ekobakisa en plus na ba foyer na bino. Oyo aza besoin ba conseil lisusu akobenga na téléphone. So abengi ozwa ba conseil na yo pe olinga. Mais c'était ka to batela mabala. Libala ekomi pasi. Libala ekomi pasi. Lelo so mobali na yo bobandaki nde na pasi aboyo likolo mpo ani ozoyeba ndenge onika mapeka no te. Un soso tala ba polo otondisi na mapeka. Okotombola lipeka bo mama na ngai ye ba voisin bakimi. Ba voisin bakimi, ba voisin bakima mpo ani mpo bayoki solo moko ebimi wana. Mpo eza ba genre mibali mosusu balingaka mwasi na aza ba poils na ye, atika akata nde ba poils na nzoto te. Mais ntango mobali atiki yo otika ba poils na nzoto, otika ba poils no ya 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 se na yo, ntango otika yango, mais yeba ndenge komi soigner. Oniki yango ma propre, mpo totokaka, totokaka partout. Sikoyo ntango mobali okoya pembeni na yo, ntango oye kosola bien, tozoka parfum mamiki, parfum mpe soki okutani na solo ekolumbisa so mama solo makasi, bato bakoki okima. Faut ozala propre. Po lobi basi mosusu babotola mibali na bino te. Lelo ekoma nini ke fille moko internet azwi mobali na yo bo ekomi bokomi ofinga bato nyonso bandumba. Ndumba te, tango topesa toli, topesa toli mpona moto nyonso ayeba ndenge akomi soigner. Neti nga Benedicte Ilonga, nasalaka émission mpona kobotola mobali ya moto te. Nasalaka émission na nga mpona kopesa conseil kobasa un plus na ba foyer ya bato. Surtout ba mama nde nga kaka ba mama. Bino kaka nde ba mama bofinga biso ba ndumba, bino kaka ba mama nde bolobaka ebele. Yango oyo aza mayele akoluka kozwa un plus epai ya fille moko boye kaka atia yango mpe na mosala. Nasepelaka nde basusu babengaka Ilonga émission tolandaki tozwaki un plus na kati wana esalaka nga mpe bien nde mpe naozela bino bobenga bosabone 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 so bosabone ezala bien bolanda ba émission nyonso ebanda ekota. Eh, mo bino ku bondo benga biso pona opesa so ba cadeau. Ngai alingaka bongo. Na ngai te moto abenga ngai ndofinga ngai longwa kuna te. Eh, babi mama na na fille nde mama moko te respect na mama wana. Nzambe apambola ye na oyo nyonso mama nasalaka. Ye moto akomisa nga benditi lelo mpo nakoma mpe lelo kopesa su un plus na bafoyer ya bato. Balandi oka yango na ngai nayebisa bino yango vraiment oyo aza mayele akoyeba ndenge akobomba. Oyo aza mayele akoyeba ndenge akoprotege libala na ye. Oyo aza mayele akoyeba ndenge akosoigne mobali na ye. Surtout sous-vêtement ya mobali no mama. Ntango ozwi yango fo oyeba ndenge onika. Ozwi sous-vêtement mobali no niki yango bien. Ntango sous-vêtement mobali no eza salite, bakoseka nde yo mwasi. Baseka yo mwasi. So mobali ake kuna na, na, ake na kuzu moko boye akuta na mwa ujana moko boye ando sokole makolo azwi sous-vêtement ne kwatu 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 aniki propre azwi kuna ateli mai akoti boye andi kosimba ye boye. Ba mibali bazalaka bana mikie. Ntango omoni kote kuna basalisi ba jeu moko boye mba moko mobali asali akokende à l'aise, akokende vraiment à l'aise vraiment ko wana yo omonaka so aye pana olingi nini olobi nini boye boye. Ah, soki mobali alinga babondela ye eh, ma chérie, bandeko na nga, bamama na nga, baya na ngai, mobali alingaka balengela ye. Soki olengeli mobali na yo te, etali yo. Zala fidèle na mobali na yo, mobali mpe azala fidèle na yo papa. Eh, faut ozala bien na mobali na yo. Soki otiki mobali na yo, ah, baleki nzela ntango bakolokota, ekomi mobali wana aza mabe. Ah, mabe te, na mbeto sala mosala. Yeba ndenge pe babi bayembele so banzembo mo kamulangu we kamulangu we mama fo bina mobali no ondi ko eh, ba kamulangu wana vraiment sala moi bien. To yo lala no lokola eh, ebembe mo batandika milalisi na ye asalaka na eloko te mobali akokima, mobali akokima akokende place moko boye babandi mama kosepelisa ye eh, mo bandi andi koyemba na banzembo bazoyembele banzembo moko boye ate koto mama na bana yembela nga banzembo wana te. Eh, nakangami na nga boye. Oyoka si so obotisa mobali nde elingi eloba nini ke akangami no libela non. So sa makambo ya bien te, ata bobotaki bana 10, so amoni koto kuna baosepesi baotie kimia akokende kuna. Epai na yo akozala te. Yo bandeko, bandeko na ngai ya basi. Bandeko na ngai ya basi. Oyo eza émission mpo na basi, mpo na ba mama. Soki bolingi bozala lokola mama na na efie nde mama moko ya propre. Mama wana aza mama pasteur, ateyaka biso mpo biso lelo mpe tozala bato. Bayaya, ba mama, sete nga nazobeta tobongisa foyer na biso. Tobongisa libala na biso. So obongisi libala na yo te, etali yo eh. Nga nalobi na nga ekoma te bobenga nga bofinga nga eh eh bobenga ngai te pardon mpo nga na mibongisaka na ndenge na nga nga mpe na misonyaka na ndenge na nga kaka nde naza bo moto andima te naza na monene na nga bo na mibongisa eza basi minene ebele baza basali te omona so aleki ka pembeni tshunga moko otikela yo eh na ke oyoka kuna mposa koya ya ya kolia su te mposa kolia te soki akamwa mibali tina naseka non mibali oyo balanda soko basi oyo bazala bacunga bongo nakamwaka oyeso mobali sikoyo aolanda kaka ah, nalanda na ngai kaka tika nalanda mais aza koyede yo te to mondeko no mwasi ayebisi yo yaye ayetala fo sokola bo fo sala bo yoka citron ezali kisi ya solosolo ezali citron na mai citron okokata awa opakoli citron na soki osokola oniki yango oniki yango oniki yango oniki okonika ti awa na nzela ba matoi na biso oniki bakatikati na biso ya mabele nika yango bien bakatikati ya biso mipende mpo mipende ya biso ezalaka minene oniki yango vraiment bien mpo totokaka ntongo onika yango bien ezala bien makasi papa aza na mposa akota cave na cave wana papa aluka akota cave bongo akoyoka mama na sola masuba yaya eh, eh, osita papa apeti akolia eh, apeti akolia ya tika nga alingaka ko papa akomisa nga ndenge tala nalinga ma akomisa nga place ya kolinga soki ntango oye boye eh, ah, abi oyo oh, te pardon ochunga oh, akimi. Tika cave ya bato ezala propre. Omoni cave faut ezala propre. Bato bayebi cave ba comprendre oyo nga na oloba. Faut ezala propre. Oniki cave wana bien. Onettoyer yango oniki. Omoni tonikaka basani. Oniki omokoti misapi na omona sani ya mbele. Oniki yango ma bio soigner yango propre. To papa azoya. Yaya. Auta nde musala aye avant na servir ye servir ye na biloko na wana omisi oservi ye biloko wana alie kitoko alie kitoko apo mama eh, abi mama merci natondi no o apo nsima yango opesi ye biloko aolia aolia yango mpe bien mais ko oyeba ndenge onika sous vêtement mobali omosi oniki sous vêtement mobali ezala bien Ntango otandi yango na singa, moto nyonso ntango aotala, eh, mwa mwasi aza propre. Propre eza kaka te na nzoto, propre fo ezala partout. Ata banzungu ne ya kolamba fo ezala propre. Ndako na yo eza moto so ako mopaya akoki oya na ndako na yo, akoti na ndako ayoki ba odeur moko ya bien te, ya mabe. Fo ndako na yo obongisi tongo mwa parfum otie na ndako na yo, mopaya ntango akota epesi so apeti akoya kokota so na ndako na yo ndeti Euh, elamba na yo moko liputa eh, liputa oyo tosalela yango mosala ezala moko te ekozala ata misato na misato wana oyebi oyo nalata lobi so nalati yango nasalisi mosala apres bango nasisi naniki na tandi lobi mpo wana mpe mosusu fo kochange ntango mobali amono bongo mobali azala na peti ya kozalaka pembeni na yo mosusu ezali mbetu surtout mbetu mbetu ya mibali mbetu na biso tolalelaka na mibali na biso omo mwasi mosusu azwi ka mbetu na ye kaka ndenge alalelaki ndenge akosundola yango kaka bongo abimi libanda ake kobetaka masolo mobali aye kaka ndenge atikaki mbetu ndenge mpe aye kokuta non ataka likolo ya mbetu mpe ekobebiselo libala mobali mpe akoboyoka likolo ya mbetu mpo nini aye kokuta mbetu salite desordre soki azali na mposa olala alalaka na basalite wana na bazelu wana non Yaya faut kobongisa obongisi mbetu na yo obongisi ba oreiller na yo obongisi ba biloko na yo vraiment ezala toujours propre so eza propre mobali akolingo makasi en plus mpe yaya libala faut otia yango na maboko ya Nzambe heure moko ozokendaka eglise ozobondelaka otiaka mobali no na maboko ya Nzambe edaka mobali na yo mpe na ba prière Tongo aide mobali no na ba prière kozala to banda kofinga mobali longwa kuna oza zoba kizengi non soki oza na problème mobali no kota na kati ya ndako loba na mobali na yo bato bayeba te en plus mpe oteya mobali na yo ntongo oteya mobali na mobali no ata ke wapi raison te mwasi na nga aka mwasi na nga tika nazonga na makolo ya mwasi na nga eya ezalaka bien bandeko na nga ezalaka bien bamama na nga ezalaka bien mpe baleki na ngai Eh, babi mwana moke abetaka mbunda bakolo mpe babinaka bamosusu baleki na bango nga na age ebele bamosusu bayebi ebele mais oyo nga nayebi mwa ndambu ya nga yango nazoluka to partage na bino mpo bino mpe bobakisa un plus na mabala na bino fo koyeba koprie fo koyebaka ndenge ya kobanga nzambe mwasi atongaka foyer na ye mwasi atongaka foyer na ye te eza pasi eza pasi makambo yo na mobali no esuka ata mobali na yo ayebi ndenge kosepelisa yo te kende mpe basala nzambe nde obandi koyebisa bango soki te okobenga mpe nga mpe na telefone alo ilonga alo ilonga tala boye tala boye soki te limero mama ya mama nana efille ezali wana aza mama pasteur soki obengi ye akobakisa soki un plus lisusu na kati ya foyer na yo okobenga mpe oza na mobali na yo ensemble bosolola mama mpe azobakisa en plus mpe foyer na bino ezala bien couple na bino ezala bien makasi bacouple nde oyo yango nde esalaka mpona bato basepela eh, balandi na ngai nalingi bino ya trop nalingi bino ya trop ndeka bino nde bolingi nga ndenge mpe nde nalingi bino uh, Babi toujours elengi kaka na site na biso oyo ya makasi oyo mpe na chaîne na bino oyo babi planète nana efie bozala toujours branché bosabonne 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 e hey, beau garçon garçon de français Papa lopango motema ya basi eh, motema ya basi mpo basi balingaka ye mingi beau garçon ya solola ne bien na bato nyonso babi papa lopangu ah babi eh, mokonzi ya bana ya Angola nyonso yo moko oyebi esika motema ya Bedisi elalaka napesi bambote Eh, beti motema nde elala partout eh. Bokanisa mabe pamba. Motema nge elala partout. Napesi bino ba mbote. Napesi mbote na mama na nga Elysée respect. Na mama na nga Elysée na respectaka basala Nzambe. Respect na mama na nga Elise Mabiala, mama pasteur, famille Kitata nyonso napesi bino mbote à partir ya a, ya nini ya Canada. Napesi bino mbote, bato nyonso balinga nga, napesi bino mbote mpe ba gros bisous. Babi kaka eh, fo kotema fo bato ba bamona te, mpo omona nga nde nazalaka te. Eso bokanisa naza koka na nanga koka te, eh. Nakoka te ngai oyo Belisi Ilonga toujours kandi apesaka baconseil na yo. Nalingi bino mingi, nalingi bino mingi. Napesi mbote na ngai na le grand caméraman Chilo Production, napesi mbote esika azali. Napesi mbote na display, babi cordon cardon ya molai ya mbinga, napesi ye mbote. Napesi mbote na Shoko, babi mwasi moko ya kitoko, mwasi ya chocolat, aboya produit, aboya nde aza toujours naturel. Napesi bango mbote. Napesi mbote mama, babi ah, toza na believe, babi toza na believe. Believe awa eyambaka bato nyonso, flat ya bien, baesika bien eza awa na believe, eh. Napesi gérant moko oyo azala na believe awa, napesi ye bambote ebele ebele. Napesi bandeko nyonso ya believe bambote na bango, bandeko na nga oyo baza libanda ya Angola, bana Luanda, bana ya Brazzaville, ya Point Noir, ya Gabon, ya États-Unis, eh, ya Canada. Napesi bino bambote na ngai yango wana, nalinga bino mingi. Napesi mbote na ngai so na mama Nana Efie, respect na mosala ya Nzambe. Mama Nana Efie, nalingako mingi, mokonzi na nga, chef na nga, boss na nga, nyonso na yanga, esika motema ebelisi elalaka epa mama Nana Efie. Ba gros bisous. Nalingaka bino mingi, bye.